que vous évitez, leader, les visionnaires, Inosbi, Aluba Makambo Ebele, Bondi Makayangote, Lelo Bokomi Kope Saye Raison. Est-ce que vous avez que Fali Azalaka Malanda Ngombe, ya Inosbi, Nazolo Bango, na précision Nyonso, Joël Ndelo, na niveau ya London, ako contredire Ngaïti. Tomoni Fali pou parce que Afro Nation a posté yango na ba page na ye, Afro Nation. Fali pazo kende. Ba place Inosbi akenda deja. Donc fali azamu talibo sote. Eloko na koyebi sabino sika na emission. Combien de batu. Ba empirial. Masonge. Ba sala ba emission. Pona ko bimisa Inosbi neti. Roya festival. Pona bango. Fali oki jamais ko beta festival. Pona bango. Fali oki jamais ko beta nini. Ba playback. Ba loba yango. Ebele ebele na réseaux sociaux. Inosbi un jour à l'écart, ça n'a pas émission. Bah, c'est raison de mettre ça album en immortel 06. À ça là, ni de conférence des princes à Zoloba. Que bah, confé, bah, traité à Kaéro et à festival, mais ils habillent au bah, vieux au bah, révaca. Bah, vieux au bah, révaca, bilokoana. Donc, à zéro prophétiser en cala. Ba papa oyo bazana ba réseaux sociaux ezala ba Versace Louise surtout de donc nabi demte soki ba lesa Versace Louise nini mwasi mobali moko bazala kolokola mwasi toujours sima makambo ya Fali okoki jamais kozala mobali otele malokola baba Frank Stemai ngana ngina lobela makambo mususu anyway mais botala basala émission ke Inosbi roi de festival Fali ya beta ka ba concert depuis dans moins de 6 mois, fala que ils ont qu'un 4e soki 3e festival fait fallait pour pas okende. A kené ki pe a Kenya soki ta Kenya kené pe festival, fallait azobeta ba festival, obino bozolo bela concert. Fallait azobeta ba festival, obino bozo gangela ba concert, eza ba festival. Bolobaki ke ye akoki jamais ko beta festival. Lelo sikaza wapi? Lelo azawapi? Akangami na mutambu. Ye moutu azaka kawana sima. Ba petit, eza bien te, ba festival eza laka bien te. Bino, bo, il faut pas coller sa musique. Tokangi Fali pou pape atie, azako nini ko booste, nzembu na ye ya migra de rêve, a booste yango. Eza na ba réseaux sociaux, place nyoso, Fali pou pa azako booste nzembu wana. Totika, ko distraire bana mike, Fali pou pa mon frère. Tika distraction. Makambu yo oza ko pekisa ba jene ba sala. Yo zo sala yango. Pourquoi oza ko lingate ba misuba perse? Kaka yo. Fali. Oza pe mutuloko la batu. Tika ba grimace. Tika ba intimidation. Kaka na emission na yo. Olobi bien ke. Oza la ki ko leisa musique na debi na yo. Sika ba pecho ba zo banda lelo. Pourquoi pa ba leisa musique na ki debi na bango. Po ba koma loko la yo den lobi. Fali pou po oza moutu moko bizarre ko comprendre. Oza ko désorienté batu. E pi oye baka makambo zo lo bate. Oza la ka constante. Oza moutu moko onde bipolaire moko boy. Yo kaka moutu oza ko loba. Ba petit bo tika ko leisa musique. Ba jeune a lelo bozo pou ma lelo botika ko lesa musique mais en même temps na même émission za ko loba ngana lesa musique na ebandeli ngana lesa musique ne bande na kenda boy na sala boy na zoa boy pona koma lelo mais sika ba petit o nanu ba bimite pourquoi ozolinga te bango pe ba lesa musique lelo po ba yebana et puis lobby na bango nde sika musique bana ko lesa bango oza motema mabe oza jaloux kaka yo Fali kaka yo ba festival ngana boosta ka musique te eh na biko osala emission zo salon diro bi makambo ko booste te to kangayo na musique ya ezalaki soki nzembo nini na bosani o boosta nzembo wana lelo lisusu to kangiyo na ba boostage Fali pourquoi ozoko sabatu ozo peki sabatu ba booste nzembo me yo za ko booste nzembo na yo ozo lingate batu ba yebana me yo ozo yebana. Pourquoi ozalaka bongo? Mukolo Gotye seye akoya lisusu na ba investigation kolobate bilobela. Zala prena ba makambo zo loba. Tango mususu na minute oyo pe Gotye seye azako sangisa ba dossier ba document parce que oyo pe okoma lukuta. Fali tika lukuta salomi kitisa oza pe danger te Inosbi alekio na niveau ya international.
côté qui l'élope, côté ma visibilité. Faire égo la zone et kayo, au komika kamutu moko boy, na batu o, ozako tie la motema. Ba kimi kimi yo, ba zolo bela yosusu yote, au futa ka bangote, bango moko ba zako ya deja kolo banapoto pe oza nandaku te. Eritia za nandaku, fabrika za nandaku, meyo oza nandaku te. Lokater, ozako zwambongo, yekola kosomba pe ndaku. Tala mutu loko la fali, nani fere gola. Fere gola, azako tonga, bandaku, bandaku na bandaku. Me yo depuis toyo kayo na vila ya pamba ezati na kongona esofandaka ba faso bakanga ba basala ka ba video ya cachette parce que eloko ya malonga ezati na poto to mona ka ba musicien poto e bongo na nyo mutu lokola nani gimsa za kana poto to mona bananza bazokanga bazotia ba video baza chebango me yo tie le seul musicien ya orgueil musicien orgueil o azalaka na capacité azalaka na kobanga ya kolakisanda. Mais si on a une capacité à la chercher, c'est toi. Et puis, on a la télévision, on a Nazaboué, na Kolobe. Papa, on a le côté. On a le côté, on a le côté. On a le côté, on a le côté. On a kakawana, on a l'influence à Pamba Pamba. On a le côté qui est fallu parce que Nazam a l'influence à Pamba Pamba. Ce qui est le côté, c'est ça. Ce qui est le côté, mais yo, et le côté, ezala te, on a commis la kisakaka, yonde yo. Na lubaka nanga verite na kubomba nanga ite. Kaka awa, inosubi, azamu tumoko boy, amanga kabatu respect, inosubi, azala kasoki nini, roya ba festival, lelo bo komi wapi. Lelo fali okomi wapi, soki za festival ite, okomi wapi. Epi ozo tute la ango tolo. Yo boy, me yeba likamboyo, bino watu olobe laka kile premier. Falina na kota na livra Guinness ite. Deuxième chose, Afro Nation, Azamu Taribosote, inosbi déjà si abeta yango. Afro Land, inosbi comme le premier yako beta na Afro Land. Afro din ma festival ya Afya West, ya Est, ya Est ya Afrika kuni ya Tanzania. Inosbi abeta yango. Donc yo makambu oyo, inosbi alobe alobaka na télévision, ozalaka nango posa, mais oyaka ndeko kosa kosa batu. Na msima mu Congo. Ozo kende kuna ko negosye. E pi ba ou baza ko talanga tina menicho. Na ko ebisa bino ba verite ko choke bino. Fali kutu azalaki nomine na yete. Mutu apesiye pase wana. Eza manager na yasika Nigeria wana. Paske eza koneksyon na bango nde ba tie kuna. Me soki azalaki na manager ya kala. Nde fali ya kie kuna te. Fali makambwati asalaka. Eza laka ya ya miziki te, ezalaka makambo ya negosiasyon, makambo ya kufuta, na kokiko parie ba verite ya mwana. Fali pupa, miziki nina kome makuna. Apare, lukuta oya se awezome manarizo soso, epi manajere oyo po, ifuwa pesa ye puwa, yango aza kome maye kuna. Sene pa paske azana miziki ya bie puwa kende kuna, eza biloka ba negosiasyon, ya azako sala. Memutu loko la inospe azalaka na Kongo, bazak bangonde bazako lukisaye parce que azana ba evre azana ba nzembu o eleki ba album ya fali nzembu yope eleki album mobimba soki 3 ya fali nzembu yope moko imemaye na ba biti ya war nzembu moko nini oyo ba nzembu yo byango deja me awa sikadini ndeko memafali na Afro Nation nzembu nini. Nzembo nini kumeme na Afro Nation. E pui, bota la depui fali alzui manajeria ya Nigeria wana. Kora yo ya sika izaki ya ba Nigeria. Kora wana fali pe ba kochi si na kati. Paske Nigeria wana za wana. Me miziki oye kumema fali kuna ezati. Bakomi kochi na ba soki na mer performance. Fali azana performance nini oba kiko lobela. Meyer. Fali azana performance nini oyo baki kotie la combo ya meilleur depuis toye bi fali est-ce que azana performance est zo lobe la performance ndana za ba corruption oyo boza ko tsalaka ba corruption oyo bozo sala ebele wana ezo bebi se la bino ba valeur ezo bebi se la bino reputation est-ce que fali za mutu ya koloba ke no ngai naibi ko sala nazana ba performance akina ko sala performance nini depuis toye bi fali azala performance nini. Ya nenge nini, ya nalikambu nini. Apare performance ya lukuta, fali ebi nini. Apare performance ya ko destabilize batu, ebi nini. Apare performance ya ko denigre misala ya batu, ya ebi nini. Aza performance na ko bebi sabiloko wana.
ba vérité yango wana tolo baka vérité to tika lokuta ba tulokola ba tonto firmé ba boga donc grâce à peine à niveau ya Canada exacte Canada soki ya est ya ouest Canada mobimba bozipe vie Daniel Kombo mususi ye wana bango beni ba yebi ba vérité ya makambo oyo ba koki jamais ko contredire nga côté ndule ya Liban en Irbene jamais fali akokokana jamais na munene ya Inosbe yango bomona ka fali abundisaka na niveau ya libanda abundisaka e makasi na makambo Inosbe asalaka fali azalaka jaloux jaloux ya Inosbe jaloux makasi ya Inosbe fali pupa pona nga na mona ka e jaloux ya Inosbe depuis sorti ya Inosbe fali atikala jamais ko soutenir asalaka moyens a bloquer ye ameka ameka sala tout mais ba vérité comme ko bima malembe malembe lelo mutunyo sa zomona ke mutoyo aza vraiment jaloux aza motema mabe azolingate ba jeune ba ba s'intégrer ba évoluer azolingate pona ye alingika kanga nga ngai yango makambo ezokomele ngai ngai parce que alingi kibongai mingi yango memele makambo ezomemele ba nini ba akomi lelo sika na suka un musicien ou alinda kabatute. Soki oza komi mona yo moko kaka. Oko sala a competition nanani. Boko zala ka bien denge nini. Soki ozo linga yo kaka. Yo zala kaka yo. Bato ou baba fere bazako le kayo na force. Eritia zo le kayo na force. A part lokuta. Ki eskrokeri na muibi. Ole ki. Oko le kayo inosbi denge nini. Inosbi afungoli ba jene ebele misu. Inosbi alakisi ba jene kuma ko nini ko zala bien na musique azola ki sabango nzela yako sala ba promotion meyo ozoya kana ba réseaux sociaux ko déstabiliser ko détruire ko compliquer ko tia confusion na ba musiciens ya kilelo tika ba jene lelo ba évoluer depuis ozoa Robino Mundibu fali Mundibu azawapi depuis ozoa Robino Mundibu na vie azawapi depuis ozoa soki nani o gaz maweti aza wapi lelo o ba meka ko sala fit ba ngomi bale bas e fit yango za wapi Robino aza na rumba lelo na nini na YouTube rumba ngo za wapi botika ba vandir fali yo pe ozoko kalisusu te ba visibilité ba nombre ba nzembo otie soki migra de rêve ezaka na 250,000 vina 4 jours muninga na yo Faire gola à tienne à 4 jours à l'équipe déjà 1 million, à zana 1 million, soki 150. Yoka kamakilele, yoko sali, oko sali sanani fali, oko sali sa Robino, ozoko kakomi sali sa yomo kote, oko sali sa gaz mawete, yekutu asila na yekala. Pourquoi ozo linga ba jeune ba evoluete? Tika motema mabe, pesa ba jeune, chance ba evolue ba evre na marque na bango, eko sala bango bien. Ngam tu nabino Gilmas, tukutani très prochainement.